Chefi Andi Ladio Muzulu. Santu tangu na biso ekoki banso tozana ba portable to boseni kokanga to kanga nde to sengi na tata to mama mote ya nzemba bongisimi pona programa ya mokolo malelo ale kali boso pona nzemba bato banso ki mwana kya mesi lwanza a de si lwanza mbi O kantila moki mwana kyame tela mese salukya ngunza nzambi silwa nzambi o kantila moki mwana kyame tela mese salukya ngunza nzambi Sadira salukyan sambi mukieleka tu sadira salukyan sambi mukieleka ensaya vimba bangi tuanguluka tu sadira salukyan sambi mukieleka Mukieleka, tu sadila salukyan zambi mukieleka, enza ya vimba mbangi tuwa vuluka. Tobonde. Na kumba tata ya mwana pe tata mulimo sando. Ya wenja mela biso tokumisi mone na yo pamba te bolungone za limone na biso watuma masumu. Papa simo kimba unkia rambi. Ya mafosenga na sengi bolimbisi pamba te na kukite. Na tango oyo na benga kumuno mo sando. Na tango oyo na fuka misabaya na yo batata ba mama. Ba na yo bazaline lembu. Ya koleka ngai papa amtsiki na maboko na yo to pesio merci yo suko batela biso poso mobimba papa zomo na banzoto na biso ya liko tumisa na ba pasa ndenge na ndenge biso to zuma kasi to komi na mokolo malelo bande ko pe mingi to lala ki ba na bango elongo me na tongo lelo ba changer kombo papa yo yebi oya pasa zali na banzoto na biso ba pasa zali na ba famille na biso Passe zana mokili surtout na kat na lingumba. Papa libonde zo sama na kamera papa mbenza. Na uyo zo sama na sanda ke papa e big sabso bala na yo tu zo longo lobi. E bande na pso na bosu sto tiki na maboko na yo. O pe to zan ko senga tire to yo nzame na bolingo yangu ya nyo so bongi sela biso. Ndenge zali bolingo pe ma na yo ndeto sengi boye na komo na otata mwa na pe tata mulimo santu. Amen. Na komba tata mwana pe tata mulimo santu tokozwa mokanda tata nzambe nde tokotanga na psaume 145 tupesi tango na moto nyonso kwa ye na mokanda tata nzambe psaume 145
de 1 à 5. Les alliés et psaume 145, 1 à 5. Nde toleki na premier tour de chant, ndenge tokoyembaka. Papa, elle est coquine, poitier, toko kakoyo kalilo banayo, mokumba et pesameli, ngai, mwananayo, papa, waviwakio, ki soloke le Charles. Papa, namiko kite, kasi tata moli momo sante, papa simo kimbangu kiangani. Namitiki, omaboko na yo papa. E bandeli ya mateya, obomba po batelanga, nakomba tata mwana pe tata moli momo sante. Amen. Nakomba tata mwana pe tata moli momo sante. Totangi
Mate na biso to bandi na mokanda ya nzembo. To tanga ki psaume 145 verset 1 à 5. Mais ce que to tangi mobimba na yango nyonso to komona ete ezali nzembo ya kokumisa tata nzambe. Batata na ba mama. Histoire ya bana Israël to yebi yango. Kokota na bango na Egypte. Kino kobima na bango pe kokende na terre promise na Kana. Na Egypte pa ezalaki bango, ezalaki na bango faculté. Bazalaki bawumbu. Mpasi ya mikolo na mikolo. Bazalaki na kimia te. Bakoloba nini? Mboka ya bato. Bakoloba nini? Bazalaki bawumbu. Kasi kolela na bango ya mikolo nyonso epa ezalaki bango na Egypte ezalaki mabondeli. Ah, nzambe ya koko na biso Abraham, nzambe ya koko na biso Isaac, nzambe ya koko na biso Jacob, kanisela biso, kanisela biso. Libondeli na bango ba tata na ba mama, tata nzamba yokaki yango 430 ans après. Tata nzamba pona ki Moïse akende kobimisa bana Israël. Histoire to yebi yango. Ba tata na ba mama. Mokolo wana ezalaki mokolo moko esengo mpona bango. Mpamba te bazalaki bawumbu. Kasi kobima na bango tata mpe mama. Lolenge nini ebimaki bango na Egypte. Kobima na bango. Bimaki na biloko na bango nyonso. Bibwele na bango bazalaki na yango. Makambo na bango nyonso babimaki na yango. Non seulement bangombe ezalaki bango kobokola. Non seulement bameme ezalaki bango kobokola. Non seulement misala ya nzoto ezalaki bango kosala mpona komileisa. Kasi babimaki pe na misala oyo ya mabe bazwaki na Egypte. Ndakisa. Kindoki, magie. Misala ya lolenge na lenge, ya lolenge na lolenge, oyo ezwaki bango na Egypte, babimaki na yango. Batata na ba mama, wana ezalaki bana Israël. Lelo ekomi epai na nga na yo tata mpe mama kimbangiste. Année 2022, ezalaki na biso mobu moko ya mpasi, ya mawa, ya kolela. Ba maladie mpai, kufa epai. Mingi tozalaki na bango elongo. Ba vi chance ya kokota na mobu ya sikate l'an 2023. Est-ce que bazalaki mabe? Te batata na ba mama. Bolingo batata nzambe. Kasi ngai na yo, mobu oyo ya 2023, tokoti yango na molimo mpe na nzoto. Kasi batata na ba mama, lolenge nini tokoti na mubu oyo. Bana Israël, kobima na bango na Egypte, non seulement babibaki na bibole na bango, kasi na misala mpe ya mabe bazalaki na yango, babimaki na yango. Batata na ba mama, na minuit, le 31 à minuit, ma bonde lina biso banso baki mangiste. Papa, to sili simbulo na mpasi. Na mawa na kolela. Merci papa, nengo kotipso na mobu ya sika. Mama na likambo. Okoteli mobu lolenge nini batatana ba mama. Ngai na koteli yango lolenge nini batatana ba mama. Mpamba te, hein? Bana Israël, kobima na bango na Egypte. Babimaki non seulement na bibole na bango, kasi na misala ya mabe o ezwaki bango na Egypte. Lelo ekomi epai na ngai na yo. Tokanisa likambo elekaki na tango ya Noa. Tata Nzambe ayebisaki Noe te ete na koboma mokili. Kasi alobaki na ye kaka, Noe, tongela ngai masuwa. Noa yebaki mposa ya tata Nzambe te. Kasi mokolo alobaki na Nzambe. Tata Nzambe, mosala na yo esili. Ah,
kamata banyama nyoso kotisa na masua mibale mibale. Tata Nzambe, nasali yango, yo pe kota, na mwasi na yo, na bana na yo, na basi ya bana na yo, batata na ba mama, kasi kati na basi ya bana ya Noe, moko azalaki na nyoka na loketo, akotaki na ngompe na masua. Noe, azalaki moto lokola ngai na yo. Eska ye bakete, moko ya babokilo na ye, azalaki na misala mabe, oya kotaki na yango na masua. Te batata na ba mama. Kasi tata Nzamba ye bakete, kati ya basi ya bana ya Noe, moko na masua, akoti na nyoka. C'est-à-dire, misala ya mabe. Lelo eye pai nanga na yo tata mpe mama. Na mobo to koti, eske, kati na biso, mwasi ya Noe azali te. Soki ngai na yo tozali Noe tozali komona te, tata molimo ya Monsanto, papa Simo Kimbangu kiangani, oko bomba maye wapi, batata na ba mama. Oko bomba maye wapi. Moto na moto mitala kati na ye, lo lenge nini yo koti na mobu oyo ya sikalan 2023. Lobisa motema na otata mpe mama. Pamba te, nanu tokota kite. Mbele ya tata molimo Monsanto, papa Simo Kimbangu kiangani. Awe zali biso banso kokota na mobu ya sika, eloko na sengi na bino bana na ngai, bomi sokola. Eske ngai na yo, tomi sokola ki? Point d'interrogation. Nenge tofani awa moto na moto amiyebi lo lenge nini akoti na mobu oyo okoboma mabobele ndeko na yo moto kasi conscience na yo okoboma mayango te tata mpe mama tata moko nazwaka chance akomona tata wana mboka na ye nzinga nzinga ya nkamba. Tata wana alobaka na moninga na ye moko. Moninga na ngai. Mokolo ngai na kokufa na kokoma nyama, antilope. E soki bokei na chasse, yondo kuboma ngai. Pona ni katua bilo bela kiboye, amiye baki lolenge nini ya zali. Nenge to fandi mpe boye, moto na moto ameyebi lolenge nini oyazali. Bande konangai. Mobu eleki, ezalaki na biso fasulte. Ezalaki mobu moko ya mpasi ya mawa ya kolela. Kasi tata Nzamba sali grâce. Ngana yo tokoti. Une fois de plus, lolenge nini tokoti na mobu oyo. Moto na moto amitala kati na ye. Ne lobeli na yo, ne tamboli na yo, na makanisi na yo. Okoti yango lolenge nini tata mpe mama. Bana Israel, kobima na bango na Egypte. Babimaki maboko mpamba te. Nyonso bazwaki na Egypte ya mabe. Bakotaki na yango, babimaki na yango. Mwasi ya mwana ya Noe. Akotaki na masuwa, azalaki pe na nyoka na loketo. Tozongeli lisusu ba tata na ba mama. Lolenge biso baso tofandi awa. Ezala biso ba jeune. Toyebi nini tosali na mobu eleki. Toyebi. Na mobu tokoti. Tokoteli yango lolenge nini. Me. Maloba na biso mikolo na mikolo. Oyoki papa lobia kimona meso. Bandeko na ngai. Me yo mokolo lenge nino koti na mobu oyo. Toyoki papa mbenza lobia. Tokobi mampuasa. Ezali malamu kaso mitala kati na yo. Lobisa motema na yo. Epa ito uti toyebi.
kase pa izali biso kokende to yebite kasi ekomi pene na mokande ya mibeko toko noka lokola mvula te lelo biso banso tozali kokende vers elaka nenge na mathématique na chapitre intégral okomona balobit x tend vers l'infini tozali kokende batata na ba mama o mitala e pai to uti to yebi ka se pai zali biso kokende to yebite mais e komi pene ngai na yo tolobiete ah etikali mikolo ya kotanga mpwete papa asepelisa biso kasi nzembo eyemba maka tala bato bafandi bazali kozela bilaka kasi na mikumba na bango na mito ekozala malamu toyoka nanu nzembo yango biso banso mama longi bato banso bafandi fandi balobi bakozelelaka elongo batata na bamama l'an 2023 ngai na yo tokoti yango na lolenge nini bana israel bakotaki yango na bosoto conséquence na yango bobele mibale nde bamonaka terre promise yo swa na kalebi bato nyonso bafandi balobi bakozelelaka L'an 2022, tok ezala kinabiso, mobu moko ya mpasi, ya mawa, ya kolela. Me bolingo batata nzambe, apesinga na yo chance, grâce, te omoni l'an 2023. Pande konangayi, moto na moto mitala katina ye. Moto na moto mi lobi sa motema na ye. Bana Israel, kobi manabango, babi maki na babi bwele na bango. Ngayi na yo pe tata pe mama, l'an 2023, même na banda kona biso, malgré papa lobaki ya, bo buaka, bo misukula, to kotine yango pe na l'an 2023, moto na moto mi yebi, ndako lala kate,
epai yango ekotangaka eyebite kasi mokolo ndaku ayebisika ndaku na ye ekotangaka tata na ngai mama na ngai tozeli na oyo esika zongisa meme makanisi na ndaku na yo zongisa meme makanisi na ndaku na yo ngai moko papa kisolokele Charles bavye kona bandanano nayebi ndaku na ngai nyoto zeli kati na ndaku na ngai nayebi yope oyebi olobi nini ngai na lobi nini kasi nzembe lobi ya bakoyoka soni batata na bamama non seulement pas ezali koya kasi liboso soni nde koya ah papa Charlotte ozalai komona ozalai koteya nayebandi ezalaki liloba eh nzoka kozalaka boye epai touti toyebi epai ezali biso kokende toyebi te kasi ekomi pene moto na moto na mayele na ye totangi na mokanda ya mibeko batata na bamama na mokanda ya mibeko tozali bapaya te mokanda oyo quel que soit lolenge nini okoki kolimbola yango ata ozub exemple ya lolenge na lolenge mpo na kolendisa mokanda ya mibeko kasi mama na likambo ekozalaka bobele botosi le 10 commandement ekozalaka bobele botosi kasi mingi tokobosanaka ete mibeko ya lingomba ekomemelaka ekoki mpe komemela ngai na yo mpasi batémoignage mpe ezali ebele ah moto songolo akufi to azwi mpasi pamba te azangaki kotosa mobeko ya lingomba bandeko na ngai mibeko yango nde kozala molobeli na yo yango nde kozala molobeli na ngai na mokolo yango pamba te elaka oyo epesamaki na tata molimo mosantu mpo na boye ya nkolo yesu masiya ya mbala liboso ayaki ya mbala mibale mpe ayaki me ya mbala misato lolenge lobaki papa simo kimbangu kiangani ete koya na ye ya mbala misato akoya mpo na kosambisa mokili kosambisa mokili batata na bamama tobengaki ye mfumwa minsiku akokamata mibeko ya moïse oyo tata nzambe apesaki na moïse akokamata mibeko ya lingomba yango nde akosambisa ngai na yo e tata mpe mama bana israele basote bazalaki agréable na miso ya tata nzambe malgré baliaki mane ewutaki likolo malgré bamelaki mai ebimaki na mabanga mais tous n'étaient pas agréable na tata nzambe pamba te mingi bazalaki kati na bango bazalaki babuki mibeko yango wana liwa ezalaki mingi kati na bango nde mibale kaka bakotaki na mboka elaka lelo eye epai na nga na tata mpe mama kimbangiste sommes-nous tous agréables devant papa Simon Kimbangu kiangani motuna réponse non ban sauter tozali agréable na monsieur tata Simon Kimbangu kiangani ban sauter ba tata na mama pamba te mingi tozali babuki na mibeko kasi bana Israël tango nyoso bazale kobuka mibeko na nzela nini ekikati na bango kufa ngai na pe na lelo oyo tozali na nzela lolenge ezalaki bana Israel bango batambolaki na bonzoto me ngai na yo tozali kotambola na molimo ngai na yo mpe lelo batata na bamama mingi tozali kotambola tozali mpe kolia tozali komela kasi lokola tozali babuki ya mibeko sur le plan spirituel tozali ya kokufa papa dange nalobaka yango mingi tata nzambe ayebi yo lisusu te
bandeko nangai, batata nangai. Kamata mibeko ya lingomba, kamata mibeko epesa makina Moïse, tia liboso na yo komiyeba, omitala tata mpe mama kimbangiste. Bana Israel, kobuka mibeko nzela nzela, et le kwe ki kati na bango liwa. Na mokolo bakoki même kokunda plus de 100 personnes. Pa matin babuki mibeko. Ngai na yo penze landia tozali kokende. Sur le plan spirituel, mingi tozali ya kokufa. Mingi tozali ya kokufa batata na ba mama. Ozali kuya mpe église. OK pe répétition. Ntinsani pe otie. Mais tata nzamba ye biote. Aussi au koufa nenge na lobi moto na moto amiyebi l'an 2022 le lengo tambola ki o miyebi est nazali en ordre na tata nzambe moto na moto amiyebi nenge to lobi to konoka lokola mvula te na mukanda ya mibeko ba tata na ba mama kamata mibeko alingomba tia liboso na yo kamata mibeko pesa makina Moïse na tata nzambe tia liboso na yo okomitala mama mwilukutu mama ya mabota nyonso kasi motuna na ye ya mikolo na mikolo ngai mwilu eske na kolonga pamba te basi mingi ya basala tata nzambe balonga kate me bande ko na ngai nini kwesaka basi minga basali ya tata nzambe ezalaki mobeko ezalaki mobeko batata na ba mama soki otangi la grande bible de Jérusalem okomona makambo zeli na bible wana okoloba makambo bo pesa la kanakati ya na okokamwa batata na ba mama pa okomona eti aya solo mama mwilu azalaki moto lokola ngai na yo te. Kasi motuna na ye ya mikolo na mikolo. Est-ce ngai mwilu na kolonga? Est-ce ngai na toko tunaka mituna wana? Est-ce toko mitunaka? Pande kona ngai kolala kolamuka ezali habitude te. Tozali na période moko batata na ba mama oyo papa yangenda lobakete ezali période moko ya mpasi la transition o tozali ko kenezali période moko ya mpasi bouleversement makasi kozala mais papa yangenda lobia c'est très important to passer na période oyo c'est très important to passer na période oyo pambate. Cependant, cette période, tata nzamba koyeba, banani bana na ye, pe banani bana ya satana. Cependant, c'est durant cette période, ya transition, oh papa d'engenda lobaki, et koza la période moko ya mpasi, l'ignoko bozali komona boko sumba yango na talo, période yango yangoyo. Bouleversime koya kati na mokili, yango tozali ko traverser malobia ezali très important to passer na période oyo et pendant cette période ne tata nzambe azali ko sala triage papa oye oye mais bon remarquer papa tant to beta ka tant to kumisa kayé totala kana télé papa za kotala. Mawa. Pasi ya boye, banya na nga bazali komona. Tala bilimbo bazana ngu. Batata na ba mama. Une fois de plus, et pa ito uti to yebi. Et pa ito zali ko kende to yebi te. Tata nzamba zali na posa na yo, azali na posa na nga. Surtout la jeunesse. Surtout ba jeune. Chaque mardi, tant que papa zali ko bengi sa ba jeune, ezaka kapona misalate. Mais papa zali ko préparer
pas jeune. Parce que tu le bien, c'est l'espoir de l'église. Et papa, on fait un peu de temps, jeune. Beaucoup de temps, ça l'ingomba. Beaucoup de temps, ça moukili. Et beaucoup de temps, ça Congo. Namokanda mibeko toleki. Totangi matea na biso namokanda ya ba Galatia. Galates chapitre 3 verset 1 à 3. Pe Galates chapitre 6 verset 7 à 8. Mokando totangi ezali mokanda ya Toma Polo akomelaki ba Galates. Akomelaki bango mokanda oyo pambate ezalaki mpasi pe mawa. Komona ezaleli nini oye ya kikati na bango. Neto mapolo akomela ki bango mokanda oyo. Ah, bino ba Galatia mawa. Ba bolole. Me bino ba tebo banda ki na molimo. Me pokwa le lobe ezali ko silisa na mosuni. Kasi boye ba ete, tata nzambe ba ko sakana kana ete. Oyo nyoso moto na moto azali kolona yango nda kobuka. Oyo nyoso azali kolona pona mposa ya nzoto. Ayeba ete malediction azali kolona pona mpasi na ye, pona malediction. Kasi oyo nyoso azali kolona pona molimo na ye. Bolingo mibeko misala azali kolona pona bomoi ya seko. Nasuka lobi na bango ha. Malgré vos tondes et mina posé à nzoto, mon limo besoin de sima, kasi tatanza mazali moto ya bolingo. Ye nyosa ko se ressaisir na ma bena ye. Soki a sengi bolimbi si, tatanza mba ko limbi sa ye. Batatana ba mama, lelo mokanda oyo eye mpai na ngana o tatampe mama kimbangiste. Likambo to fandeli awa, 37 000 familles déportées, 150 000 martyrs. Tant on colosse ma si a pesa ki mosa na papa Simon Kimbang, a bombe la ki ete, mpasi nini oyo ye akomona na bae banso ba kolanda ye, a la kisa ki ye yango. Kasi ba koko na biso, malgré papa Simon Kimbang a loba ki na bangote, est-ce que bolingi likambo ngo balobi tondimi? Alors mezali kambo moko ya mpasi. Mingi boko kufa, mingi bako kangama, mfumo mbuta lobi to beti tolo. Tondimi liwa, tondimi ko kangama kasi bana na biso basepela. E ba koko na biso ba yebekete ezali likambo ya ezalaki elembo ya bolingo. Pasalaki na ko Basala ki nako banga na tse. Nali eloka papa wa vewa kyo. Asala ki nako banga tse. Bakoko na biso bas elembo ya bolingo. E mwona na ki nalikambo oyo bandimaki. Pamba ten, ezala ki nikambo ya molimo. Bolingo a 56. Biso bana tue batatana ba mama. Nini to porte likolo ya mosalo esala ki bakoko na biso. Bango ba tambola ki na molimo. Me biso bana to ye. Lokola to tangi ba kela sa minene. Ba tato ba boche biso ba tangi te. To tche bonzo to kati na lingomba. To tche bonzo to kati na biso. Elembo ya bolingo ezali susu te. Kati na biso to tche ko bendana. To tche ko swana. Totye bo kabwani, kofunda na mpe kofinga na mpe bitumba. To bandaki na molimo, tale pa eto zali kokende, na bonzoto. Batatana ba mama, tuyeba malamu ete, koya na biso kati na mokili, tuya ki mission. Papa dengen na lobia, lolenge na yaki, lolenge pe na kozonga. Kasi ngai na yo pe
lo lenge to yaki ba angelo est-ce que to kozonga ba angelo papa denge na lobi nenge nga na yaki nenge na kozonga donc ayaki sans tache azongi sans tache ngai na yope to cela ki ba angelo tata moli mo santa lobi ya nazali ko kende ko bunda na satana Yopo lobi, tata, nalingine yana peso maboko. Ah, likamute, okobota ma, nakobota ma na fami songolo, likamute kita. Kasi, tango tuwe kati na mokili, to bosa ni likambo to yela ki. To bosa ni mission to yela ki. No wana kati ya masua. Alobi, ah, to umeli, korbo kende kutala. Corbeau aye. Est-ce qu'à son raquille sous a couffé les misouni à bateau ya kotaki? Corbeau a son raquille sous son amasouate. L'olenge mokongaï na yo. To ye kat na mokili. Na katalingo matata moli mamousantu. To ye la ki mission. Kasi mission yango. To bosani yango. To latin posse anzoto. Bisengo nyosu ya mokili. Yango ezwe sika kati na biso. Me batata na ba mama, korbo a zonga ki lisusu na masuwa te. Me ngai na yo, toko zonga pa ito utaki. Ndeti na papa mambanda zale koloba ete, lumu ki mosi ki ampasi utu vingile. Mokolo moko ya ampasi, eko zela ka ngai na yo. Mokolo toko moto na moto, ako pesa témoignage na ye, li bosu a la Sainte Trinité. Yo papa wa vewa kiwa. Ondima ki ko kende ko pesa tata mo limo mo santo mo sala. Bako tia filma papa wa vewa kiwa. Banda ko bota mana yo. Kino epa yo ko kende ko kufa. Mingi. Tanga zali ko tala. Ako koka ko koma na sukate. Ye muka koloba. Papa ekoki. La kisanga nzela ya lifelo. Bamba te kati na mokili, mingu ezali biso kosala, ezali ya mpasi pe mawa. Batata na mabama, teba malamu ete, toko zonge pa ito utaki. Kasi tata nzambe, ako sepelaka na liwe ya mutamasumu te. Tangwe pesa milingano tata mpe mama kimbangisi, moto na moto asere sezir, moto na moto bongwana. Le 3 novembre 2022 na centre d'accueil papa Simon Kimba ngutenga na lobia tozali nanu na période ya bolimbisi tozali na période ya bolimbisi période yango yango batata na ba mama teba malamu ete korbo abimaki na kati ya masuwa azonga ki lisusu te me ngai na yo to kozonga e kozonga ngai na yo Oye le baki papa di angenda ete, nzele zali kaka moko. Oye onkole sumasi ya landaki, yango pe papa simo kimbangu ya landaki. Yango pe mikole koya, tango mosusu papa kuluta kokende. Tango mosusu ngaito papa mfumalongu. Nzela mosusu toko zonge la te pa eto utaki. Nzela oye onkole sumasi ya pe papa simo kimbangu ya landaki. Mama mute ya nzimu, suka ya bomo ino ezali liwa. Mingi tokolo bakit, esa nzembo bembe te. Yoka message esa na kati ya nzembo wa tata mpe mama. Suka ya bomo ina yo e jalili wa. Suka ya bomo, suka ya bomo. A, de. Suka ya bomo ina yo e jalili wa. Suka ya bomo ina yo e jalili wa maso yo salaki awana mokili oko jela koko pele ndeli futi suka ya bomo ina yo e jalili wa suka ya bomo Shalini wa
ki bonzoto mpasi pe kufe koyela yo oloni oyezali ya bomoi bomoi ya seko okozwa yango tozali bapaya na se ya tango tozali baleki nzela batata na bamama nzoto yo ata olesi yango lolenge nini ata otongeli yango bagarde ciel ya lolenge nini ata otambusi yango na mituka ya lolenge nini ekopesa yo merci ata mokolo moko te eliwa bakosombaka yango mpe na mbongo te soki bazali kosomba yango na mbongo nde bakonzi ya minene toyebi bato ya mbongo ya mokili oyo nde basombaka yango kasi papa mfumalongo alobaki ya ezali nzela ya biso banso batata na bamama chance epesameli ngai na yo tata nzambe akosepelaka na liwa ya moto ya masumu te tata nzambe alobi ya oyo nyonso asere saisir na mabe na ye na etamboli na ye soki asengi bolimbisi ya solo pamba te mbala mingi tokosengaka bolimbisi ya monoko yango komona moto moko aye kotubela 5-10 fois na meme lisumu kotubela mbala ebele ezali kutini eglise kimbangiste te na biso soki otubeli mbala moko olobi soki nazongeli na kokufa nakufa na tiki yo otubela mbala soki kama okufa combien de fois sur le plan spirituel yango wana batata na bamama tokonoka lokola mvula te tozali batambusi tozali bana ya papa Simon Kimbangu chance epesameli ngai na yo tozala lokola mama na biso kimbangiste te oyo ntango akufia apesi ndoto alobi bokende koyembela bana na ngai nzembo oyo pamba te mama oyo azalaki na bana ya basi kasi bana na ye bazalaki kimia te mama oyo ntango akufi mama oyo nana banaye kosepela na ah mama songolo te soki bamama banso bazalaki lokola mama oyo ah non kasi mokolo mama wana akufaki epai akendaki ye nzembo oyo abandaki koyemba yakeleki moyo kya kosadidiko ya kovwa ezelenge nazalaki na bomoi papa Simon Kimbangu kiangani nasalelaki yo te nazalaki kotyola yo na mokili ya baweyi nazali na mpasi papa akaniselaka ngai kasi liloba ya papa na mokili ya baweyi bolimbisi ekozalaka te me mama oyo batata na bamama mingi boyebi ye mingi toyebi ye ah mama oyo non bamama bosusu tozalaki na bango 10 na lingomba ah non me kasi mama oyo azalaki bobele kimbangiste ya kombo azalaki bobele kimbangiste ya kombo nakufa na ye nzembo alobi ah epai ngai moko nazali mpasi lolenge bana na ngai bakotambolaka na yebi bokende koyembela bana na ngai nzembo oyo nazalaki na bomoi natyolaki yo tata molimo mosantu nasalelaki yo te lelo ekomi epai na ngano tata mpe mama kimbangiste na mokili ya baweyi bolimbisi kozalaka te kozela te oyemba nzembo mama ayembaki yakeleki moyo ya kuvwa ezelenge mwa moke oyo tozwi batata na bamama ekoki bwe totelema tosamba na koma tata mwana molimo mosanto amen tosambe na komba tata mona pe tata molimo santo tata nzoza na likolo tika kombona ezala mosanto tika bokonzi na eya tika mokano na esalama na se mpela moko na likolo pesa biso lelo bia ye na biso ya makolo na mokolo limbisa biso nyongo na biso mpela moko tokolimbisaka bango nyongo na biso koteka biso na komeka mate kasi bikisa biso na mabe mpo ete no ezali bokonzi nguya mpe nkembo lobiko na komba tata mona mpe tata molimo santo osengaka manzo amen Luis
kwa nzambi ya moyo nui de nui seno mabo kwa nzambi ya moyo ke mwangi tukulu kansongele Kansongele.
tosengi na mama na biso mama pasteur elongo na ba papa pasteur botele me la biso poete tope sabino mbote faki Pesa mama na biso pe ba papa na biso mbote na kombo ya tata mwana molimo santu na kombo ya tata ya mwana molimo santu merci ndeto senye na reverend pasteur de Lubenzi ale kaliboso po na suite a programme. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Tozali na esengo monene na mokolo na lelo. Papa Simon Kimbangu apesi biso bomoi pe apesi biso privilège ya kosangana lisusu na esika oyo ndenge tosalaki dimanche. Oyo eleki yango ezali volonté ya ye. Pe tozali na esengo ya koyamba baninga na biso bautaki elulu makasi na nkamba basili kozongela biso pe baibauti na bisika ya ndenge na ndenge. Tozali toujours kokumisa tata Nzambe. Batata na bamaman. Soki tokoyaka na kati na esika oyo tokoyaka po tozali bana ya tata Nzambe. Po ete toye ko répondre na promesse na ye faite depuis la genèse de temps que na mokolo ya lelo ya dimanche ye apemaki biso pe esengeli totika nyonso oyo ya biso tope ma poto sanjo la kombo na ye. Nous l'avons réalisé. Nabiso oyo apesi bomoi. Ba mosusu baza na pasi na bandaku. To bosani bangote, ti na ba opito, to tie bango na kati na mabondeli. Poete biso tozali, bana ya tata molimo mosanto, ba ye oyo, bazali en contact direct na ye. Pe tokope saka ba doléance. Kaka ya bisote ye me ya mokili mobimbe pa ina ye. Batata na ba maman. Tolandi Mateya. Mateya epe sa meli biso. Soki tolandi Mateya. Soki tokozala ka attentif. Na banzembo oyeko yemba maka,
tokomona te lingomba oyo ezali lingomba ya tata molimo mo santo. C'est l'église du Saint-Esprit. Parce que au travers de chants qui sont chantés, tata nzambe akopesa kamateya. Oyo yo ye abongisi. Poete ye agreye yango. Banzembo na biso toko yembaka banda na ba koral ti na ba groupe instrumentaux ezali kilo ezali na puissance ya discernement ya likambo ya tata nzambe yangwana tango tozali koyemba biso bayembi to yemba kaka na monokote biso pe bandimi to yoka ngoka na matoite meto fongola matoi ya molimo po ete tozwa ngo na kati na mitema na biso pe na kondima na biso po ete banzembo ezali ko interroger biso banzembo ezali ko prévenir biso au-delà déjà ya mateya oyo ezali ko ya ba tata na ba mama lelo 15e jour depuis tokoti na 2023 papa alobi tokozongela na zéro 15 jours matin na biso yango wana tozali esika nini est-ce que ngape nazongisaki compteur ya mabe nanga na zéro to nazali kokoba nango na kati na 2003 nzambe bakosakandela kayete soit ndenge lobami na kati na mateya tolingi kobika soit tolingi kokufa soki tozalaki na kati na prison ya mabe nzambe abimisi biso na kati tata mama mingi na kati na biso tozali komizongisa biso moko na kati na prison mingi na kati na biso tozali kopreparer liwa ya biso moko ye alobi kontsokanunga ko buna kizobaki andi biso bana na nzambe toza na deficience spirituelle te oyo esali te tokokanga na masumu to bosa na intelligence o nzambe apesi biso soki tozali bandimi batata na bamama po ete tokataki ndai totiki mabe nyonso a partir ya bateme tolobi tokosalela tata nzambe dans toute notre existence. Toko sale la nzambe na bomo inabiso mobimba. Mais, tango to yoki jete ki na premier tour ya lobi bisengo bizali ko ya. Oyo alingi ko sepela atika nikaka misala ya mabe. Bisengo ezali ko ya. Nzambe alobi. Nzambe akoko sakate. Hier, le bi, malobananga, ils ali verbiage creté. C'est la réalité qui va se réaliser pour Nazali Nzambe. Mais, oyo yo alingi akota na bisengo wana, atika nikaka misala ya mabe. Voilà, mate ya nabiso. Et papa, mote itangwa keko zwa, nanga tangi na Galate 3, tangwa tangi na Galate 6, akeko zwa conclusion na ye, na Ezekiel 33, 19. Mais kaka na Ezekiel wana, na verset 11, Nzambe azaliko loba. Dis-leur, je suis vivant, dit l'Éternel. Ce que je désire, ce n'est pas que le méchant meure, c'est qu'il change de conduite et qu'il vive. Revenez, revenez de votre mauvaise voie. Et pourquoi mourriez-vous, maison d'Israël? Lelo totiango maison kimbangiste. Papa diakre alobiango nakati na mateya. Loba na bango, ngai nzambe nazali nzambe ya bomoyi. Oyo nalingi naboite moto na mabe akufa. Nalingi ete a changer comportement, a changer conduite na ye po ete a vivre. Bozonga, bozonga. Nabizale lebino ya mabe. Po na nini ba na kimbangis bolingi kokufa. Tata, maman. 15e jour.
Nzambe a pesi message très fort et pa inanga ina yo. Basengi biso poto kokoko kota na bokonzi na tata Nzambe biloko misato bolingo mibeko na misala. Bolingo yango ezali Nzambe. Mibeko yango ezali ezaleli ya Nzambe. Yango moteko memangai na yo pembeni ya Nzambe. Soki toza mosika na Nzambe, poto buka ki mobeko. Mobeko. Eske ngana zali kotosa mobeko? Eske yo po zali kotosa mobeko? Na Deutéronome 30, de 11 à 20. Tokoko koma. Ezalaka kitoko ke nkotanga na ndako po ete misosola yo moko. Oya koloba ngai vraiment ta bazoloba je ne note pas. Kobika ezali individuel. Bikisa molimo na yo. Na Deutéronome 30, de 11 à 20. Tata Nzambe azali koloba. Mibeko ezali na porte ya moto moko moko. Azali koloba na ngai na yo. Dieu utilise le pronom personnel je pour lui-même en tant que Dieu et tu pour na yo na ngai. Alobi mobeko ezali na porte ya biso nyonso ndenge tozali awa. Ezali mosikate na likolote poto luka moto akende kozwa yango. Ezali na se ya maite, me ezali na monoko na biso pe na motema na biso. Po ete toko kakotia yango en pratique. Ye alobi, tala, natie lelo a utilisé aujourd'hui deux fois. Natie lelo na liboso na yo. Lobiko pe bolamu. Liwa pe mabe. Me na sengi na yo lelo, opona malamu poete obika. Asengi lobite, asengi lelo, aujourd'hui, ici et maintenant, quand nous voyons aujourd'hui ces 10 lettres, quand nous prenons maintenant ces 10 lettres, comme les 10 commandements, wana balakisi bakotala tango kotala mo kotala ngo M A N T E N T okomona ngo eza 10 maintenant aujourd'hui apesi alobi lelo ngai na sengi na yo ngai papa Simon Kimbangu kiangani mwana na ngai kimbangiste pona bolamu poete obika omoni. Donc, nous disions tout à l'heure, nous sommes dans l'église du Saint-Esprit, au travers de chants, des cantiques que nous entonnons, tant pour les groupes instrumentaux que pour les groupes vocaux, Dieu nous donne déjà sa parole. Si nous décryptons, nous analysons tous les chants qui ont été chantés aujourd'hui et les prières qui ont été dites, ces prières-là nous ont donné d'une façon anticipative la prédication qui nous est donnée aujourd'hui par Papa Wavewakio, inspirée par Dieu. Dieu nous a envoyé un message fort. Il recommence à zéro. Aujourd'hui, nous sommes au 15e jour du mois de janvier. Est-ce que moi aussi, j'ai remis mon compteur à zéro? Est-ce que j'ai effacé toutes mes iniquités? Est-ce que je suis sorti des mauvaises voies dans lesquelles j'étais dans l'année écoulée? Et Dieu nous dit solennellement qu'il est un Dieu vivant. Il ne désire pas que le méchant meure, mais c'est qu'il désire que nous puissions changer notre conduite afin que nous puissions vivre. Il nous demande aujourd'hui, maintenant, de revenir de notre mauvaise voie et il nous pose la question, pourquoi nous voulons mourir? Ainsi, nous devons respecter les commandements qui sont à notre portée. Nous qui sommes Kimbangis, nous récitons les commandements. Quand on prend l'Exode, pendant que le prédicateur est en train de lire
Nous sommes en train de le dire, nous sommes en train de le réciter. Mais nous ne pouvons pas le réciter simplement comme des enregistreurs, mais nous devons comprendre le sens même de ce qui nous est donné, qui est essentiel pour notre victoire. Il nous dit, les commandements que je vous donne sont à votre portée. Ils sont dans votre bouche et dans votre cœur afin que vous les mettiez en pratique. Il dit à chacun de nous de regarder. Il met aujourd'hui devant nous, devant moi, papa, pasteur Dilubenzi, devant toi, membre du dirigeant, chrétien kimbanguiste de Saint-Denis, la vie et le bien, la mort et le mal. Mais lui, il nous demande de faire le bien pour que nous puissions vivre. Tata, maman, nzambe ya bolinga za la kandenge nini. Tata ya lingi mwana na ya za la ndenge nini. Lelo oyo tozali ko sakana. Tozali ko mona keza na kandenge wana kandenge wana. Mais tozali ko pusana ba tata na ba maman. Nzambe ya ko kosaka te. Ye ya ko mona katango alobi to komi pembeni. Changer ezaleli na yo. Tika nyonso ya mabe. Tinabanda konabiso totika tata na mama boyoko na kalisusu te libala na bino etikala libala ya plastique botala na kakaka na elongi bokota kanda ku moko mebodoba na kate tina libala ezali nini. Quelle est cette alliance? Soki ngai na yo tozali kolingana te, en quoi sommes-nous kimbangi ces chrétiens? Tata mama Toto sa peto banga kanda ya nzambe. Wana ezalaki mwa commentaire ya moke na Mateya oyo tosili kozwa pe na ba chapitre oyo ezali po ete vraiment toko okende liboso. Po sa ya kozona ba nzembo ya deuxième tour ya dirigeant, mais nous allons prendre beaucoup de temps. Yango wana tolanda ba nzembo na biso pe Mateya e pe sami na bandi moto na moto banda biso banso tozwi likambo po ete nzambe alingi yo. Kozongi sa lobite, parce que lobi me makambo ebele. Soki lelo yokei to okei, okei libela, okei na buzoba. Nzambe afongoli porte, azali kofongola poto bonga mato kota. Me bo limbi sangaka kana kozwa kame mwata muke. Ye batata, ye bama, ma. Ah, luba boke la bakota kwa u, nzaza yazi ukayena. Yebaleke, yebambu, ta nzaza yazi ukayena. Ah, luba boke la bakota kwa u, nzaza yazi ukayena. Papa Simon Kimbangu afongoli maboko, alobi biso banso toya na biso. Ata mabe na biso ezalaki lokola soki ndenge nini, to senga bolimbisi, to milimbisana. Ye azako yamba biso afongoli porte, mais mokolo akokanga yango ekozala na biso pasi, surtout biso bakimbangiste. Tango tozali kosenga laiswa babi na biso soni ekoya, mais tokomona soni yango tosilisi wana na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto avant ya kokota na bakomunike. Lobi ezalaki mokolo monene oyo biso banso tolandaki soutenance ya thèse doctorale ya papa conseiller papa Bituvuidi Kiangani Zako. Yango ezalaki esengo ya biso banso po etalamaki na kati na mokili mobimba. Donc vraiment azali kopesa ba jeune na biso pe biso nyonso mayele ya relaxate. Kotanga ezali na tina.
Ce qui a 70 ans, il y a 8 doctorats, azola que ça biso banso que ezali nécessaire ya kosala yango et surtout na komema kombo ya tata molimo mosanto auto pesa mili mission ya kolaksa na mokili mobimba na ba continent nyonso. Donc to croyez ko zangisa yango te biso pe lobby ezalaki mokolo monene. Une grande journée, il y a reprise, il y a catéchisme. Yangwana tozali ko senga tango nyonso. Bana nyonso o bazalaki na catéchisme. Tozonga poete boyambami e kozala. Mais zali ko senga assiduité, nous devons être présents pour suivre les enseignements catéchiques. Lobby tango yango e salamaki e kambamaki na papa diacre wa vewakio bazalaki na révérend pasteur Makiese. Pendant ce temps-là basolola kipe na papa conseiller direct papa Mbenza po na kolanda esengo yaki o ezole kana Kinshasa pe kopesa ye mayemanso ezalaki koleka biso pe awa na masolo na bango na esengo bazalaki nango papa conseiller direct atindaki mbote epai ya biso banso na kati na esika oyo tango tata atindi mbote epai ya bana na ye ezali na droit na biso ya kokomisa yango na yango toyamba mbote ya papa conseiller direct papa Mbenza oyo atindi epai ya biso bilombe na ye na paroisse ya Saint-Denis na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto.